Papa, naza na esengo ya mingi naza na esengo esengo eh, ake wapi ko nani akoafuliko nani Pema badi pepela, pema badi pepela. Kanga nanu, kanga ye nanu ko Pepela, pema badi pepela. Kanga ye nanu ko. Ah. Papa aza poids, aza poids. Soki yo oza mobali ko toke kuna. Pema badi pepela. Allez papa bolimbisi hein, bolimbisi mwana bon, mosi boyeba ye vraiment. Naza na esengo etondi na motema na ngai. Oyo bosali oyo papa, Nzambe akotika bino te. Libala oyo ekokende ti na ti. Tina Vraiment na yango biloko na bino si tolambaki nyonso bokokende banzungu na bino bokomema masanga na bino bokokende yango lokola biso lelo euh, samedi eza mokolo ya losambo biso toliaka kaka na 19 heures biso toliaka na 18 heures te kolia na 19 heures apres losambo nde tolie yango omoni ntango mosusu totie mesa te mpo toservir bino toza kotala kaka lere yango eza kokoka noki te mais na yango tozopesa bino banzungu na bino bozokende nango na masanga na bino nayebi te so nalobi mabe olopesa koyinda okanga mbula mwa ye bisengi oyo akangaka mbula ye wana mpe aza kobela ebakanga papa emwe likolo eseyindi sikoyo yango mbula ekabola biso te toza lelo biso wana yo okela bema bango kuna ndako mpusu tovandaka te ndako na biso kuna kanga ye na na bali mbula kokanga ye coffre kotani naokanga kaka na chaîne wana naotaka chaîne wana kanga ye tala yaka na yaka na kasi sikoyo tosala ndenge nini bongo yo osengaki fongola te yo oyebaki bato bakoya osengaki fongola te pre patron nayebisi ye bakoya nini nayebisaki ye wana mais akangi fungola akangi ndako yake na bafungola seke yo ozalaki na douche ntango ye azalaki kobima nga ntango namoni kutu te nga nakuti douche nasololaki yango na ye te akangi baza na motuka na bango baye nango bazwa kaka bakota bakende po tosala si napesaki mpe ke mokolo ya losambo toliaka mpe toliaka vandi ça va papa bopia banzungu bomema biloko banzungu soki bokozwa bozwa ezongaka ezala bongo kasi ezala bongo te ezonga na mbongo ok libala elenge biso tobalisaka papa tout va bien hein? tout va bien ata matanga eza bo problème te hein? bozala l'aise mbula oyo ezoya nango eza mopepe kaka ekoleka nango bientôt hein? okozwa banzungu na bino oke nango vraiment eh, eza na mokolo tofanda ensemble parce que bana ntango bakoya tokofanda lisusu fete ya monene lisusu mais comment mais comment euh, euh, donc likambo te ndenge esali boye ah tevango toute la journée mais nayoki mpe te na communiqué. Toke. Ah. Tokokanga mpe mbula aza te. Te nakanga mbula yo wana. Nakanga mbula ndenge nini? Ngina. Ngina. Manyoko mandu. Bon, papa, nalanda nanu basala mwa rapide. Nga mpe baokamwisa nga mpenza epai na bango mpo bakotisa biso na ndako problème elekela ngai makambo mpo tala nano na matanga ebandi Po ata ngai nakoloba o oh, mama mama ezolekela ngai Sikoyo nakoloba, ife bakotisa biso topola na kaka. ndako nde batiki biso seke naomona o clair te ngai Te topola kaka po bayebaka Eh. libala ele Po Bayambaka ezalaka bokilo te modèle ya boye. batiki biso na libanda likolo eyindi matanga Sikoyo mpe biloko- bandi ba bateke obokota na ndako tovandi kaka awa biloko yango sikoyo boko- na bie biloko yango bokotisa na motuka totali te tomeki te eloko. Eh. Ezala te nga naomona o clair te. Bala na bango. Totela bango kaka nde baomemela yango. Munoko badudi. Ngina kingalangala, wenge kingalangala, ama kingalangala, dena kingalangala, dena kingalangala. Amos. Kingolongolo. Wenge. Kingolongolo. Ngina. Kingo. Ngina. Ngina. Wenge. Ngina okoli e. Akola. Odi. Oyo tina miso wana okata modela aza bambeli. Te, Odi te, biloko mabe na te, pesa, miso. pesa. Nana. Te, kosakana na mbeli te. Kato. Te, kosakana na mbeli te. Nalongola. Kosakana na mbeli te, pesa, pesa. Uni. Pesa. Pesa. Ingina, eh, pesa. Tokei, tokei. Lero ozoya yango oyo oyo azobala mwana oyo mais sikoyo est-ce que soki nasali nasali oyo boyo okosepela oh, yo kutu makambo yango ozoyebisa ngai ozoyebisa ngai na retard pendant que matanga oyo nauti si yo moko oyebi bo sikoyo lokola yo outi matanga eza fete ya mwana oh. kasi naye quand même naye oye bon makambo tu balobi ya basali yo oyebi bongo sikoyo nakoyeba te ndenge nini yo moko yo koyebisa ngai sikoyo alamuki alamuki eza kolamuka te ntango yo asistaka bato na matanga atika yo soki ngai nalela nalela nakoma kase ngai soki nake matanga te yo okendeke te asistaka bato na matanga te mais soki oke soki bato mosusu bayaka kolandaka biso mpe balandaka biso kaka mpo nga mpe nalobi lokwa yo okendaki eza présence na nga présence na yo kasi présence na ngai yango présence na ngai yango bon sikoyo balobi nini okoyebisa nga nini oyo eleki awa etali yo olakisi mabe na famille mosu bole wana question otuna bato osu bale biloko yango na baokotisa baotia na motuka tokomema tokende kolia kuna na ndako likolo mpe se eyindi yango tobanga likolo to eyindi mbula mpenza kande bamatanga sikoyo nakeka batunaka yo batunaka yo sikoyo yo moko okendeke te ozomona sikoyo moyen mpe lokola nazalaki koya mpe mbango mbango mpo moyen nazonga su ndako eza te nazonga ndako nyonso ezaka elamba mosali mabe nga su nasali boye mabe yo okondanaka kaka okondanaka kaka mais omikondanaka mpe yo moko matanga famille fo ah, ah, tikela makambo matanga makutu bonjour yango ezokimaka bambango yebisa mama no moto ayaka makambo tuleta loba tokosolola tokosolola bozela susu nini tokende tokende bomombolo bozomona te. Ka ndenge kati boye kozonga lisusu. Tokei basi bate. Ya otuna osi bole. Biloko tosi tomemi te bakoti na mama kutu ozwa kuna ndako. Bakoti deja ya mutuka. Ebetaka ya mvula oyo. Ebetaka erataka te. Papa merci tokei eh. Tokei.